Bonjour, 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 bonjour. Mbote, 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 mbote mingi na baye banso bolinga maman Elia Nitu. Napesi bino mbote, boni bino santé, est-ce que bolamuki bien, est-ce que boza bien? Nga ba bino maman Nitu ça va, Nzambe azobatela, kimia ezali, tolamuki malamu na libota mwembe kimia. Eh, boyoka mbwa ba voisin kuna azoganga mama eh. Mbwa tomboki. Mbwa ba voisin azoganga kuna makasi, mbwa tomboki. Eh, mbwa, likambo nini na ntango boye Nzambe alamusi biso na makasi. Nzambe apesi biso mpe mabomoi boye. Topesa Nzambe merci, tokumisa Nzambe ndenge apesi biso mpema ya bomoi. Kolala kolamuka eza habitude te. Ntango tolalaka tolobaka lobi na kosala boye, me ya lobi eza ya Nzambe, toyebaka te lobi ekokomela biso ndenge nini. Nzambe nde mokonzi, Nzambe nde kolo mokili na ye oyo ye nde adesidaka, ayebi eloko nini ekomelaka biso. Ntango olamuki na makasi opesi Nzambe merci. Alors nangaki tosola mwa moke, mwa nokinoki kaka mwa moke na likambo ya bato ya mokili oyo balingelaka baninga mabe, bato ya mokili oyo balingelaka baninga songisongi, bato ya mokili, bato ya mokili, bato ya mokili. Mpo na nini bolingo eza te na kati na biso bato ya mokili? Mpo na nini ntango nyonso kaka mabe, ntango nyonso kokanisela baninga mabe, ntango nyonso koluka kosala baninga mabe? Eza malamu te. Yo motu soki ovandi wana kaka ntango nyonso na motema nozokanisa osala kaka bato mabe, eza masumu makasi kovanda kokanisela kaka baninga mabe. Likambo oyo moninga aza nango na motu te, yo ozokanisela ye kaka mabe. Moninga asali eloko te, ozokanisela kaka moninga mabe. Bato mosusu baza na mpo na kodétruire. Nabimi mwa libanda mpo na mwa moi esali kitoko makasi. Bato mingi baza na kaka mpo na kodétruire. Oh, moi, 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 moi yango elenge, moi ya ntongo. Bato mingi baza na kaka mpo na niao. Yo bona Kinshasa tobeleli yo ndoki, tala niao, niao bima na sa voiture, niao bima, tala niao, batindi yo ale bima, bima, bima. Tala niao akikota na sa, na sa motuka boye. Kokanisela kaka baninga mabe, kolia na baninga, komela na baninga, entre temps kolinga kaka koboma baninga. Ozolia na baninga, ozomela na baninga, oza kaka koboma baninga, eza malamu te. Niao, niao bima, niao, niao, yo, otala niao. Niao likambo nini kokota kotala ba mituka bato boye? Eh? Oh. Boza kolia na baninga, boza komela na baninga, kokanisela kaka baninga mabe. Kolia na baninga, komela na baninga, kokanisela baninga kaka mabe. Ya solo mpenza na ntango ya kala, na ntango ya Yesu Masiya, Judas atekaka Yesu kaka mpona motema mabe. Motema mabe na kati ya bato esilaka te. Ti lelo motema mabe eza kaka. Ti lelo motema mabe ezosila kaka te. Motema mabe na kati ya bato eza kaka. Nyao nga mpe nayo kaka boye na Orlando. Nyawe. Ndeko moko ya mwasi ayebisi nga bi mama Elia Nitu, epai nasalaka, eloko nasalaka yango ya nzoto ezalaka ya ngai, eza ya ngai te, eza ya motu. Eloko ya nzoto nasalaka nango eza ya ngai te. Sikoyo ndenge toza boye na kati ya na ntango ndenge misala eza te boye, misala eza mpasi, mama Nitu, nasalaka mosala. Bato tosalaka na bango bazalaki kutu ba biloko, bakolo biloko na bango mama, misala na bango mosusu ebeba parce que bazali kaka misala ba intérim. Na ba misala intérim wana mingi mingi misala esala nini, misala ebeba. Ba intérimaire basalaka su te, biso ba embauché nde motu toza kosala. Mais mpo mona kaka motema mabe ya bandeko na biso ya mboka na biso Congo, motema mabe oyo tozalaka nango, komo okoki kokende koparvenir, oparvenir kokende kofunda ndeko na yo ke bino bolongoli nga na mosala mpo nga na osala intérim. Ye kutu moto aza embauché ndenge aza wana, eloko oyo azosala nango eza eloko na ye te. Mama ndi, tala niveau, tala niveau ya bandeko na biso ya Congolais. Congolais ali komona moto abonga te, Congolais ali komona moto asala mosala malamu te, Congolais ali komona te moto azwa mwa lipa ne ya kolia, kaka motema mabe. Bake kofunda ngai ke balongola ngai na mosala mpo na nini, eloko nasalaka nango eza ya ngai te. Ngai nasalaka na eloko eza ya ngai te, oui, mais kosala na eloko eza ya ngai te, eloko mpe mosusu etindi balongola ngai bilobaloba. Omoni kaka moto osali confiance, toya ba Congolais, toya baninga te, kosala moto kaka confiance boye te. Yo ozosala intérim parce que olingi kozala embauché te, mpo olingi embauche te, yango ozosala intérim. Moninga aza embauché malgré eloko eza ya ye te, mpo alingi mosala. Bible ebi moto akoliaka na motoki na ye, alingi mosala, yango wana azwaki embauche malgré eloko eza ya ye te. Yo ozosala intérim parce que biki eloko eza yo, atu mama tolongo na mosala oyo kozwa nango mosala mosusu, me kokende kofunda moninga esika ya mosala, yango nde makambo tozoboya. Motema mabe ya boye, yango nde tozoboya. Motema mabe wana ewuta na nini? Ewuta na jalousie, mpo moninga aza malamu, moninga aza pose, moninga aza bien, malgré azanga eloko ya nzoto, ma aza bien, aza na mobali na ye malamu, mobali na ye asalaka, baza na mwa petite vie na bango, eza malamu. Kozala bien na poto eza kaka te kozala na mokanda, eh. Okozala oza na mokanda, mais soki oza na yo organise te, mokanda epesaka nango mbongo te. Mokanda etina moto akende mosala mpo aza mbongo. Wi, nyonso wana jalousie mal placé. Mpona nini? Oyo asalaka bainterim wana, lokola aza pose te, aza pose te, asalaka bainterim, aza lelo a alobi kuna, lelo a alobi kuna. Oyo azanga mokanda, asalaka na mokanda moninga wana, ye nde aza pose, aza na mobali ne na kati ya ndako, bavandaka na mobali na ye. Oyo asalaka interim wana aza na mokanda ya ye, zuwa ekote na kati ya motema. Mpo na nini? Mpo na moninga aza na mobali. Bandeko, nzoka nde bato mosusu ozaka na mobali, fo bayokelo jalousie. Soki oza na mobali, fo yokeloka motema mabe parce que oza na mobali. Mais libala ezali mutu yo moko. Soki okutani na mobali, mobali alingi, bolingani, boyokani, bokovanda. Libala eza force te, eza forcing mpe te ke ono non. Nyonso wana nini? Kowuta esika moko ndeka nde eza ngambo, kokola quartier moko nzoka nde eza ngambo. Bandeko, nazobeta bino lisolo oyo, baza bato bakoli quartier moko, bakoli esika moko na quartier, ndenge ezala quartier moko. Mais bozalaki na quartier, bwana bino bapire te ke boa bacamarade, bacamarade non. Mais ntango bokomi na poto, bokomi bapire, bokomi koyokana bien. Mais na Kinshasa kuna bozalaki ensemble kaka, bomonana noka boya bana quartier. Na poto boye kokóma bapire, bokomi kobetela na masolo, etalanga boye, talanga liwe, masolo ekomi kokita, masolo ekomi komata. Oyo mpe ayoki lisolo, atiango pilipili na ndenge na ye. Oyo ayoki lisolo, atie pi nyonso. Oyo nini? Zuwa ya libala ya moto azanga mokanda, aza na libala, aza na ndako, aza na mobali, aza pose na ndako na ye. Oyo aza na mokanda, aza pose te, intérim na intérim. Lokola aza pose te, na motema mabe na ye, asaleli moninga azwa, ake kofunda ye ntina mosala ke eloko asalaka nango eza ye te. Pourquoi? Parce que moninga afungolaki motema koyebisa ke non, nde naza boye, na nazwi mokanda te, mokanda oyo nazosala eza ya ngai te, eza kaka mokanda sœur na ngai mo boye. Moto asala nini? Moto apesanga mokanda oyo nazosala nango. Ye akanisi mwana quartier na biso nazobetala lisolo, nzoka nde mwana quartier motema mabe. La plupart bato bauta baquartier moko, eh, bazalaka mitema mabe. Bandeko, la plupart bato bauti quartier moko, soki babandi kovanda, eke moko amoni moninga aza koémerger, moninga aza malamu, oyo aketo ya motema mabe asalaka nini? Alukaka kaka problème. Asalaka nini? Alukaka kaka songisongi. Oye kutu bato nyonso tu na poto bakoma bana ya bato ya mbongo. Mwana pauvre na poto azalaka te. Awa na poto mwana pauvre azalaka te. Bato nyonso na poto baza bana na bato ya mbongo. Oyo kaka ye kutu, tala kutu ye boye, ye kutu omoi ata mosusu aza na 45, bapesa 55. Ah, ye kutu oh. Mais nazo comprendre mpe bato ya mikolo te ki mokolo eza elengi, eh? Moto soki akufi na bomwana, ezalaka susi ka e ake na bomwana nyonso. Mais moto ntango aza mokolo, ako mokolo, ezalaka elengi kopesa Nzambe lokumu te. Moto akufi na 80 ans, bozosala feti e akolaki na ye papa ya biso, tosala na biso feti lokola papa ake boye, papa ake na esengo. 80 ans, en tout cas, eza eboko. Moto akufi na 90 ans, e eza ebele, papa akolaki. Lelo bato bakoma kaka ye ana 45 ans, hey! Tata na mokolo ana age ne 45 ans, mama wana mokolo meki mokolo eza bien. Motu soki aza mokolo to aza mwana moke, ebunganaka nango te, emonanaka kaka. Ata elongi ya motu, ata makambo ya motu, makolo na ye, maboko, ekomonisaka ke motu aza mokolo to motu aza mwana moke. Bato mingi ya baquartier nde bakóma koboma baninga mingi na quartier. Ata bozalaki na bino bacamarade te, soki bokomi na poto, bokomi bacamarade. Soki aza motema mabe, ekolukeli kaka ngambo, akobanda kobetela bato masolo, masolo, masolo na masolo ya lokuta azobeta. Mais beta nanu mpe ya yo moko ti ya yo moko beta, omona ya yo moko ozobeta te, ozokende obetaka ya moninga mpo obomaka moninga. Nzoka nde masolo mpo ozobeta ya lokuta. Bandeko, bondimaka te soki moto ayebi soki tokola quartier moko te, toza na quartier moko, ye balabala onga balabala elandi, elakisi te ke makambo nyonso akoyebisa mpo bakola quartier moko eza makambo ya solo. Niet, lokuta. Jalousie eza makasi na mboka poto, jalousie makasi, surtout na bato bakola baquartier moko, bato bauta place moko. Jalousie ezalaka makasi, bazalaka na baguerre d'esprit. Bato bo bazalaka na guerre d'esprit makasi, surtout na quartier. So babanda kolobana te, bakomosaka na poto, bazalaka vraiment na baguerre d'esprit. Bato bongo, fo osala très très attention na libala. Mwasi nazopesa lisolo, naopesa na conseil en même temps, na lisolo na conseil. Motema na ye mabe, moninga oyo azalaki moto ya intérimaire wana, moto ya intérim, motema na ye mabe, aki kokota ntina vie ya moninga, na vie epai ya mobali na ye, ntina vie epai ya mobali na ye, aki kokota na vie ya mobali na ye. Kende koloba kuna bilobaloba, mais faut koyeba ke mibali mosusu na basi bazalaka na complicité moko koboya yango wana. Ndeko, na koyebisa yo, soki olingani na mobali na yo, omonake mwa bêtise, toute vérité n'est pas bon à dire, oui, mais na makambo mosusu faut koloba, mpo soki eye kobima na monoko ya motu mosusu, mobali asa ayebi, ata bake koyebisa yango na motu mosusu, mobali soki ayoki, ba nayebi yango, likambo oyo nayebi yango. Bosaka attention. Baanglophone baloba: "Don't trust anybody, ne fais jamais confiance à quelqu'un." Mokili eza mabe makasi, jalousie na mokili eleki, surtout oyo tokomi na temps de la fin, tokomi vraiment na ntango ya suka. Jalousie eleki na mitema ya bato. Bato baza na mitema mabe. Toyebani bilongi, toyebani mitema te, surtout bato ya baquartier moko, bato bakola baplace moko. Mama na nga, mingimingi balingaka komona te baninga bana malamu, amonake moninga abongi, suka na jalousie. Mwana mwasi abenga, apesinga lisolo, abi: "Mama, mosala ya moninga oyo ya intérim nazobetelo oyo, ye kaka masolo na nga. Lokola toya bana quartier, na quartier totika mpe kozala bacamarade te, ye partout ezalaka masolo na ngai epai aya na mosala kuna. Mama, abanda kotonga ngai partout na baninga nyonso. Boyebi, biso na biso bato ya mangala, so tokosala place moko, abanda kotonga e mwana quartier na biso, amwana quartier na biso." Soki moto oyoki kaka mwana quartier abeteli lisolo, bato bakondima na facilité, nzoka nde eza lokuta mpona kodétruire kaka moninga, kodétruire vie ya moninga. Mais ce qui est bizarre, moto avandaka ye motoki: "Ngai nazalaka ndumbe, ngai nazalaka songisongi, e ngai ntango tokolaka na quartier nazalaka boye." Moto nyonso to amibombaka, mais soki ozomibomba, pourquoi okende obimisa ya moninga? Ya moninga oyo mpe ebimisa eza ya solo, okobimisa tele lokuta, tala lokuta ebele kobimisa na monoko. Mwana mwasi abenga, abi: "Mama Nito, eya pasi." Donc nabengi na motema pasi yango wana. Bato mosusu bomonaki balaka quartier moko, bakola quartier moko, a na poto balobanaka te. Soki bozalaki na Kinshasa, bolobana te, poto mpe bolobana na bino te. Vomie kutu camarade oyo okuti ata na mboka poto, ayebi yo ta osala motema mabe te, keke oyo bokutani, bokutani banda na mboka kuna. Lisolo oyo nayabetela bino eza bandeko na biso ya Braza, bandeko na biso ya Congo Braza nde bakolo. Lisolo oyo nayabetela bino, makambo ezalaka na bakongo Kinshasa te, ezala na Angola, ezali ezala na Kinshasa, ezali ezala na Braza, bamakambo ezali partout, ezaka na bacongolais oyo ya Kinshasa te. Oyo eza lisolo ya congolais ya ngambo. Encore boyebi, bacongolais na biso ya ngambo, bango bazalaka mpenza mingi te. Boyebi ke Braza eza mboka moko ya moke, bango bazalaka mwa bayebana, yebana, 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 yebana. Yango abengai ngai, biso: "Mama Nini, tosongisongi oyo, mwana mwasi oyo, moninga oyo toyaki na ye oyo na mboka kutu toyaki na biso kolobana te, toyei kolobana ka a na poto, a kaka na poto nde toyei kopesa mbote, toyei kolobana. Banda na Kinshasa, soki na nini, omoni ke bosololaka te na motu, banda na Braza, banda na Angola, partout, soki moninga na bobande kosolola te, bopesana kaka mbote ya lokalo na mosika. A mpe na poto, garde position, tikala kaka bongo." So botali mingi, il faut koyeba ke moto abomaka moninga azalaka mosika te. Ata moyibi ayiba na kati ya ndako, azalaka moto ayebi malamu. So moto ayebi te, aya koyiba te. Mais sauf ke bamasolo mingi, bandeko, faut bose méfier. Balobi te ke soki motu bokola na ye, soki bouta quartier moko to bozala baami d'enfance, ke soki alobi bino likambo nde eza likambo ya solo. Non, il faut koyeba kosala analyse. Ah, mais moninga oyo bauti quartier moko, moninga aza ami d'enfance na ye, moninga, mais pourquoi kokolobela nga boye? Osala analyse, soki kotala na kati wana nyonso tu, okuta mama nango eza nini? Eza jalousie. Okokuta eza jalousie, eza keto, eza motema mabe, zuwa. Moto etindaka bato baya kopanzela baninga basango ya lokuta. Mpo na lelo tosuki wana, tokutana na pokwa. Awa ezalaki kaka lokola ndeko alamusaki nganga, yabi te so nasali mwa eloko ne vite fait boye te. Ayebaka: "Mama Niti, vraiment likambo nayebisaki yo mpo ezoswa ye." Abi: "Soki oyebi, olobi yango, bandeko nango batalaka ngai, batalaka biso, bakoyebaki ngai moto nayebi biso likambo oyo, bakoyebaki likambo oyo eza likambo na ngai, mpo naza na mposa mpenza bandeko bayoka, mpo moningo asalir nga partout, moningo aki koloba mabe na nga partout, mabe yango mpe ya solo te, totikala mpe kozala bacamarade te. Oyo bakama tobandaki kopesa na ngai mbote kaka lokalo, mais na poto, po toye korapprocher biso, aya toya baninga, touti esika moko. Ye ake na entourage na ngai nyonso, pai ayebeli ngai, pai amoni ngai na baninga na nga, azodétruire ngai, aotyanga mopepe, azodétruire ngai, azotyanga mopepe, aodétruire, aotyanga mopepe. Mama Nitu, yango nayebi kaka obeta mwa lisolo na nga o mwa ndambo mpo eteya bandeko mosusu. Faut kosala très attention, kosala très très attention na baamitié mosusu ya koforcer. Ozosala mosala wana, mokanda na oyo yango ozosala intérim, nga nazanga mokanda te, nazwa embauche na nga, nasala mpo na na mposa nasalaka, nazangaka centime te. Mais Nzambe mpe na bolingo na apamboli nga, apesi nga mpe mobali na kati ya ndako ya mobali. Mais yo moto okoza intérim, oza na mobali te, na butu osimbaka oreiller to mpe coussin, okangi yango. Mais ngai na lipeka moto mpai nalalelaka. Eloba mama Nitu. Kolala na lipeka mobali banda butu ti ntongo eyaka na sentiment moko boye incroyable, surtout soki boyokanaka bien. Bato ya songisongi eza mabe, botika, botika songisongi. Soki tosala ba émission boye ezali mpona koloba ke bolimbisaka eh, Nzambe alola, bolimbisi eh, nakoka kokanga yango te, bolimbisa na motu, pardon. Ezali mpona koloba ke motu soki ose retrouve na kati ya makambo ya boye, olobi: "Ah, makambo nga mpe nasalaka yango, nasala nini? Natika." Omona kaka motu komwa Nzambe na monoko, yango azoyokola komema toni abetabeta baturu boye, komwa Nzambe na monoko, komwa Nzambe na monoko, nzoka motema nde ya kai na motema esesani, motema esi eyinda. Tokutana na pokwa, na pokwa twana lisolo akafuka mpona pesa bino. Bomoni mibali, eh? Mibali ntango ezalaka kaka aboyani na mwasi, aza kobeta bashita nsima, aza kozonga mpe mwasi wana oko babotaki liso, aza kozonga. Bomoni ozoleka na internet, bapreuve ebimi, mobali abetaki shite ya nsima, libumu eza ya solo. Nayebisaki bino na vérité, makambo oyo tokoki konga mikolo ezoya. Bon, à ce soir, bye bye.